Bandeko mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga nga ndeko na bino Simon Poso Lobito mobala pembe ti na Dubai mobala aleki libongo na elengi mobala aleki mbongo asuka sanza na elengi ebelebela te bolia bongo ndumba azwi permis papa lupanga abeli liboma keba nyoka akoswa biso ya ndakala meli ngando wana ya ye wana ya ye te lukoso na yo moni eh niau akangi balo okozwa yango ndenge nini keba nyoka nga wana libanga gologota. Ebelebela te bokolia bongo mibali oyo bakabaka te sukasuka batikalaka bango moko lala lulala keba nyoka. Napesi bino mbote mbote bisika nyonso bozali grâce ya Jésus vraiment oyo abatelaka biso azala na bino apesa bino oyo elingi motema na bino amen. Bandeko nazaka na likambo moko na koloba moke eh? Bolimbisa ngai so mpe koswa bino so mpe kosepelisa bino. Matondo kwa Nzambe eh? Matondo bandeko namoni bato misusu bobengi bolobi na nga mwa débat moko tosalaki bamisusu nde bozoloba nalandi bato misusu bakoma opesa ba explication concernant kaka concert Wazekwa amemi ngambo mama na ngai nayebi te Wazekwa baye kosalisa ndeko na biso AVC pamba likolo ya makambo makambo oyo elongo ndenge esilaka te bokomi ti kosala comparaison Wazekwa na Reddy Amisi ah! Bolingi ye te eh. Bana mama congolais soki alingi yo te alingi akoma olingi oso te alingi noka te eh? Bokende kosala comparaison Reddy Amisi na nani na Félix Wazekwa eh! En tout cas Félix Wazekwa abetaki nete na Arena Adidas nani abetaki so na sale oyo oyo bandeko na biso bakufaka wana ti lelo nakomi kobanga nabangaki sala ngai bemonaka pa mpo basala ndenge etikalaka na somo bombe naye kotika Kinshasa na sali oyo Arena Adidas nzungu asika Ferre moto afungolaki yango nzungu bazofungola na bachasse na nzungu oyo kutu ese ekoma nango egata ya kala bapakoli kaka couleur ozwa nini ndako bazotonga sika na ndako bapakoli kaka bacouleur yo okota wapi na wese oyo yo ozolinga obanda kokota na wese esi bakota babenda babenda mosuku toyebi te ekeba ekoma keba nyoka ozwa nini aya buti osala comparaison ndenge wana ndeko na Reddy Amisi abetaki na ndenge na ye Reddy Amisi nani Félix Wazekwa abetaki na ye concert ya nani ya ndeko na biso nani Reddy Amisi. Reddy Amisi abetaki concert ya Reddy Amisi concert baya na biso ya mikolo wana ezalaki concert ya bajeune te baya kala kala ta ya mama bayaya wana bazongaki na tala kuna bayombo ndenge ezalaki wana bavie na biso na basere na biso etala bachaine to akala wana oyo ezalaka oyo basexo ye oyo ezalaki batete de Jésus ye telefone nyonso na baoyo ezalaka milai baya na biso banda olinga ngo mingi oyo bandoki baya na biso bavie na biso bandingi okende yango lunda bavie na biso omona ye alati chaînette monene wana oyo lokola bakokende yango lunda nyonso ebimaki concert Reddy ate Reddy umela Reddy Amisi te mwana molokai kote wana Reddy Amisi nga obimisa na bavie na biso bakimaka biso na bambongo ya banini ya babatima obimisa ako bavie yango ba 12 bouton lalalulale tekele bumba ya kisomo tala bafromisa mosusu basuki ngabi e Nzambe tozongi na epoque coloniale nga omoni eloko wana nde nani asalaki banostalgie Reddy Amisi abetaki banostalgie asalaki banostalgie baya kala bango nyonso balai kuna oyoka mai doda mobutukele na basuki ya kekele wana bano kobina kuna. Baya wana nyonso bazalaki ya kala wana parce que asalaki eloko moko bo po abimisa basere na biso na bavie e bayana basuki ya pongo lefe ezalaka beta bongo bamaquillage ya kilo oyo ya defete na biso ya nani ya na biso abeti masiki defete bo babote wana ndenge siko ya ndenge na mosusu mama oyo ezalaka kilo lokola mbula oyo bakobenga biwela oh, biwela yango tokutaki yango kuna tokutaki tomonaki te. Na tele ba vieux bakoli koli, misu bakomolengalengaka bia, misu babota babunga. Vieux azalaka kaka eh, vieux akomani eh, eh, vieux akomani kaka moto ya batension mosu omona eh, vieux bapekisa ye aninganaka ninga nga ba vieux oyo basalaki ah, Reddy Amisi. Obimisaki mama bato banyongaka bato bafrapper bazalaki bato mpe batindiki yango bakima biso na bambongo tokutanaki na bango. Ah, Reddy Amisi yo eh, na bato basam oh, bato nyonso bato baki na concert ya Reddy Amisi parce que bomona te ezalaki nostalgie moko ya kala. Reddy Amisi azongisi masolo concert sikoyo ya nani. Napesa bino soko explication. Concert ya nani? Ya Félix Basika. Bana biso bayibaka biso bambongo awa oyo balobaka bafrançais ebele, mona ata na un euro te. Papa tu sais, papa tu voulais, papa tu didi tata oyo babendaka biso na mbongo na basaki. Bango bakota ye kuna mosusu bakoti bakotaki na mbongo na biso ka bayiba. Ota mbongo nga natiaki eki osomelanga eloko azobenda be na mbongo wana. Mosusu akoti na baso ya tsa mouvement ko eh, baso ya bachacho wana eh, oyo baningana ningana wana mpe bakotaki na concert wana. Basi ya banani ya mandaila na mandrane na bato ya keba nyoka bazalaki mpe na concert wana, parce que concert wana ezalaki neti kaka ke abeti sali moko. Mais Félix eza ndeni abeti sali wana, mais abeti sali yango, mais ekokani na makambo oyo ya banda kokanisa te. Sali yango yaya mpona kobeta na U Arena Adidas wana eh, bokompare ndenge wana te. Abeti na sale oyo ya luxe, mais ayebi sikoyo kofandisa luxe yango ezalaki ya ye te. Babineka ya komeka bi ngai na kobetela ngai soki abeteki ne tana batankla batankla oyo tokota elingi ozala nango yaya place wana eh, Wazeko ata na ase alapi kobeta biloko ya minene mpo ye alingi biloko ya minene. Wazeko aza molanda biloko ya minene lalalulala odeti nzongo yanda makambo yango nde yango oyo comparaison esali wana. Soko olandi mpe bato wana nyonso oyo bayaki pa Félix Wazeko wana, bato misusu mpe bayaki na mo babi ah, tolanda mosoko mobali na mwasi na bi landanga. Soko olandi nga te na kobenga mingi ezalaki mpe bongo. Soko ye olandi nga na concert te, yo to nga obika nde basalaka biso na bandako ako mpe nelanga yaya okozwa chambre wana nakende ka babendoka lokola nini taba taba na singa ya kolia. Ezalaki bongo eyaki keba nyoka concert. Différence eza sali nde kaka moto ezojoue siko sali nde sikoyo ya Reddy Amisi ya sali nde ya Félix Wazeko eza na poids mingi eh, ya eloko wana eh, bato wana bango na ba 1430 te, na 1912 te. Eza eloko moko bazofungola yango sika. Wazeko mpe akoti na kati wana, mais sikoyo avandisaki nde eloko te, akendeki nango nde mwa noki eh? Eza nango makambo eh, yaya yo osaka na nzungu ya sika parce que neti banini epai ya Wazeko eza na nzungu ya kala. Yaya, nzungu ya sika na nzungu ya kala etekamaka prix moko te. Eh, yo emoni soso akotambola soso ya bembedula ezalaka prix moko. Oh. Lupango etondaka mai na lupango eza plat ezalaka prix moko te. Ata omoni yango te, etekamaka mpe ndenge moko te eh. Oh, madame na madesu nani semeki zelanga na madesu basoda ezalaka mpe prix moko te, ekeseni. Semeki zelanga avandaka wana okomona ebele eh, basoda mama na okolamba na makalo kiti ntina bakoni makasi kaka na kofula moto bandima yo mpe zala mpe na bakoni yango te nini eza différence ya bon. Oh. Eza nzunga nzunga ma famille na nzunga delix nde nalo ekokokana te, Parce que nzungu wana ewuti na baguerre ebele, bitumba. Tala kaka, est ce que nzungu wana ekozala malamu? Eza kotetuka tetuka, tolamba kaka eh, bamba bamba yango. Mais nzunga luxe nani esali eloko te babino yango oyo. Mais Félix abebisi nzungu. Félix Wazeko babino tia na réseau alingaka kotia yango na nini na bakoni chance bato baye kosuka yaka yaka babendi nzungu. Heureusement yango mpe nzungu eye kozonga babi boye te. Nzungu batiaka na nini te, aye kodécouvrir ah, il fallait pas tia nzungu wana wana nzungu ya kala wana tia wana olambela oyo bomba mokolo mosusu bapaya baya tokolamba yango bien. Aye koyeba yango na nsima ekendaka bongo. Eleko ndeko na biso Félix asalaki yango wana. Comparaison ya Félix na Reddy Amisi tokosala yango te. Reddy Amisi baza bato moko abeti banostalgie. Félix Wazeka soki ayeli biso mouvement pile na pile. Eh, bosakana ko Michael Jackson tan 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 eh, avec gana maboko bosaka ate Felix Wazekwa wumela Wazekwa wumela obima na ndenge na yo osala mpe ebima mpe ebimi kitoko oyo moto akoloba nika alingi neti atsoli nga asepelaki na nga na pila yango nga bia Michael Jackson azongi eh, na Kinshasa eh. nga bia pila namoka tantantanga ela Michael Jackson nga kita tata bo nzoki ezalaki Felix Wazekwa Michael Jackson ya Kinshasa la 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 likisongo mboma naozela prime d'activité naozela yango Natali kaka na tsebo yango bato babino yango te te tokompare bongo te baza bandeko na biso eza eloko ya lisano ya tokoseka tokosala biso non biso bakongolais kisa tokana biso mitema mabe mingi te towumelaka mpe kobosana te o te boye non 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 eza makambo eyaka nga ntango nayokaki lisonga bi te nakoswana na bandeko na biso eh? mpo totya mwa animation ekendaka nango bongo Oh, Felix, Felix, Felix aza mpe mobali ko asigne ata basimbisaki touche babi eh, yaka eh, tokozelo bato eh, tokozelo bato bakangami na bango na satellite problème te akoti kaka na temps. Oyo tokoya na bato nde bano ebisaka tokoya na bato kobanga te bato yango tomoni te bakangami na satellite ya mosusu mpe bayaki na covid eh, moye baya eza te mpo maladi mpe ezali na diarrhée mpe ezali te esali bango kaka mokolo ya conseil moye mpe baya eza te mosusu alinga ya bo accident bapine nyonso etoboki asuki na nzela moye akota concert eza te lalalulala baleloso na ndonge keba nyoka akoswa biso ebelebela te bokolia bongo ata otie elongi ya mawa okolia te besenga nde balondo ebelebela te yo okolia yango bongo besenga nde balondo na fisto koloke bolia yango bongo Papi Buzie Mosengo omsela libela omsela libela surtout ye omsela libela yaka moto akala na omsel ebelebela te bolia bongo keba nyoka aoswa yo Bana mama navandi kaka natali nga bi ah tout est grâce na makambo nyonso eh? Nga bi ah toloba koboni tosala koboni masolo esi esalami ya ndeko na biso tokotikala kaka na ye tokochange na biso toyaka na Félix Wazekwa na biso ye wana nde mikolo oyo Mikael Jackson na Kinshasa na mwana na matete mpe abanda na matete aye kokita aye kokita ntina na poto Mikael Jackson na biso ya Kinshasa boboye boboye abimi na ndenge na ye oya koboya seko ye mpe bimi na ndenge na ye bongo bino bozokende zuwa na sansi ni bino mpe bobima boluka eloko na bino nga ndenge na bima na nga na sifle na nga lalalulale ebele ebele te bokolia bongo sule kauka yo bongo nanga ekendaka bongo kena ipupa mwana nga avocate kala te tokosepela tokobina tokoyemba lalalulala ekendaka bongo bana mama ya solo eza yango likambo toswana te toyina ndeko na biso te tout est grâce eloko mabe eza te eloko mpe ya koyinana eza te nga mpo na nga namonaki nyonso malamu kaka Wazekwa courage tokompare nani Redi Amisi te Redi Amisi abetaki na ndenge na ye asalaki mpe basuccès na ndenge na ye Félix Wazekwa apesaki succès na ndenge nde na rio ya na ndako ya sika me ndako ya sika abosanaki kokanga porte moyibi aye komema alingaki mema porte bato bakangi ye azwi chance kuta bongo bamisusu bazwi chance ana te bayibi kaka baningi baya bo bamema ye nyonso yo osaka na nzungu ya sika batela nzungu na nani Félix nzungu ozwi ya kitoko ndingo ndingo kolamba na bakoni esimba te ebelebela te bokolia bongo putu malamu.